Siloé, l'homme de la vérité. Bonjour, naba onyo surtout basui occasion ya kolanda ngai ndeko na bino mosali ya nkolo moumbu na nkolo nzambe apambola bino nyonso tu na mokolo na lelo na dimanche malamu mpona bino nyonso tu. Bien aimé dans le Seigneur nalobaka ete mpona nga chaque fois ntango nalekaka na media na ba internet na ba Facebook live mpona nga eza sujet ya gloire te eza mpona kolancer message mpona peuple de Dieu kotalisa bango ba réalité ya mokili kotalisa bango nini ezoleka na kati na monde eza très important mpona biso bana na Nzambe. Premier point na nga lelo na loba ndenge tobandaki kolobaka toujours opération zéro fainéant na kati na Europe. Tolingi suba fainéant te na kati na Europe. Pour opération o soki esili na kati na Europe, il faut ekota tina Afrique, il faut ekota partout. Pour na biso bato mwidu peuple congolais tolinga vraiment ko travailler te. Tandis que Nzambe na recommandation na ye tango Adona Eve batosaki mibeko te Nzambe abe ko maudire mutu esengeli akolia na motoki na ye kino mokolo akozonga mabele place autaki. Mais na mikolo ya lelo batu balingi lisusu kosala te mutu aya poto banda kala alinga kosala te 5 ans na poto 10 ans na poto 15 ans na poto oli kosala te ovandela kaka olia kaka mbongo bapesa kombongo ya ofele. Bien aimé dans le Seigneur eloko ba kabela yo na oyo zo bimisala mutoki na yo c'est différent au mona oyo zo sala na propre effort na yo Nzamba koyeba ko bénir yo pe azopambola yo ozomona lepe yo ozozwa ozosala nango makambo minene. Mais depuis oyo bapesaka yo osala 15 à 20 ans o avansaka nango tokoma kolela okoma kokanga bandoki parce que yo moko zandoki olingi ko travailler te yango na poto tolingi lisusu ba fainéant te. Ndeko na biso na France a lancé opération zéro fainéant. Batu fo ba bima na ki fainéant. Batu fo ba bima na paresse. Mutu fo oza mobali obotama mobali okokufa mobali il faut otosa mibeko na Nzambe esengeli na mutu alia na mutoki na esengeli na mutu asala yo lala bapongi lelo soki toza na babote na kati na mboka oyo bato basalaka bilanga soki bato wana babiba fana na bandako banani baolesa baninga soki lelo toza na bato basala misala misusu te basala ba électricien bazate ba maçon bazate ba tutu wana bazate banani bakosala pona baninga yo siko ozala domo Nzamba pesa ozoyeba kosalela dona yo te mais ozokanga bato bandoki. Bien aimé dans le Seigneur bima na kifenia bima na fena mobali fo sala eza très important tozola musabatu tolingi lisusu te be évangile o ezoya koteya bana na Nzambe ya bozwa bénédiction bopambwama depuis be banda baya na l'église basambelaka ba bénédiction ezoya te o eza le vrai bénédiction esengeli na mutu abima na tongo akende musala. Ça c'est la bénédiction ya Nzambe, c'est ça la vraie bénédiction ya Nzambe. Eza te bokozwa mabota bokozwa te tokote ya bato esengeli bakende misala esengeli pe eloko wana esalama lisusu na mboka na biso na Congo mpona binzambi oyo ekoti mpona koendormir peuple ya Nzambe esengeli peuple na Nzambe abima na kati ya kolala pongi wana. Parce que on a motu atanga azana diplôme batu mususu ba ingénieur batu mususu ba électricien batu mususu bazana don ya kosala bilanga avandi na ye azosambela azozela Nzambe akwesele biloko euta na likolo ekitana se yango tolobaki la fois passée ekobanda kosambela banda lelo timokolo Jésus akoya okotikala ka komona jamais lipa euti likolo ekwei se okotikala komona jamais tourner na simanda kuno liboki ya mbongo ezati soki obimite. Bien aimé dans le Seigneur tolobaki eza mission évangélique pour la restauration spirituelle toye pona ko restaurer pena kozongisa batu na nzela pour soko tali batu faut travailler. Oye ba pe beti nini o Nzamba chona kati na mabele oyo
Il faut y avoir habitude, bien aimé dans le Seigneur. Ou ba tu msou bazana ye ba objectif te o ayela na mabele. Ou ba sou ba touriste pe bazana bango ayaki ne ki touriste, mais afo oye ba kapiti nini o nzambe atio na kati na mabele. Mais bien aimé dans le Seigneur, to bima na kizio fainéant, to lingi sou ba fainéant te. Soko zo mona lelo Congo ezo ko avancer te parce que na mtu ya congolais acha notre pays est riche. Tozana riche. Tozana ba matière à sous-sol et belé na mutu. Mais bazo bosa na teke. Soki bazu ba richesse yona ba pesi bango ba kosalela nango et le côté parce que ba yebi na kosalela yango ti. Première chose tosani, il faut to mona o biso to mona na misu. Tomoni toyebi malale botaka, toyebi ba mange botaka, toyebi ba manioke botaka, toyebi ba pondu ba matembele ba biloko ya bokoko na biso toliaka esengeli to kona yango pona koyeba kolesa population. Les restes ça viendra après. Makambu ya matière première to koyeba nde kosolola yango sima. Tozo lancer message opona kofongola peuple. Peuple ya lelo ba s'endormi ni kolonini bar et commis ebele par-ci par-là, mutu azo sepela azwa mbongo akende na ina bar kuna asombi bière moko, action scol, action prémisse, osombi moko, ozwi moko ofele. Mutu amemi mwa 3 mbongo ya 3 bières, azwa 6 bières, akengo na ventre enfamé, azana eloko alia te mais asepeli amitondisa alangwa na ye. Mais asepeli te ke nakende ata kosala bilanga ya matembele un jour na survivre nango soki na teki ata ndambu na kozwa mbongo pona futela ata bana minerva na kozwa mbongo pona futa ata ndaku te me ya sepeli na ye ke abandako melaka ne bamasanga. Bien aimé dans le Seigneur, tobima na kifeneyan eza mabe même nzambe asepela na biso te bakongolais azosepela te parce que abi bato na pesi bango tu tozana nyonso pays moko te na monde entier awa ekotikalaka kokoka na biloko Congo eza nango sans compter ba richesse ya sous-sol. Soki tokoti totala kote biloko ya kolia bien aimé depuis toya poto tolia ka pomme ka ba pomme vert o mais na Congo to na pomme to benga ngo pomme rouge. Mais bato ba yebi yango te pomme rouge so ebotaka na banzete bokokona na le pomme ozwi ka mbuma na pomme olie oyo loni yango lo après quelque temps au monde tala nzete munene eboti ba pomme ebele toza biloko ebele richesse o nzamba apesa biso tozoyeba kosalela yango te parce que l'église wa binzambi et kosantormi peuple bazwi ba peuple bakangi bango comme ba esclave ndenge papa na biso bishop Chatumba zo ba laisser partir mon peuple. Azana raison parce que batubali ko sala te on nzambe sala bazoye bate nzambe ni ko ba ensemble. Bien aimé dans le Seigneur, soko tali na kati na Biblia au mona David o abota Salomo alakisa mwana na nzambo ya bande ko sambela alakisi Salomo yo fo sambela nzambo ngana sambela po ba no sambela nzambe ya solo alakisi mwana fola na directif malgré Salomo na suka na mwa baby sai kozwa kubala base belebele o ba yaki na mizambi belebele yango ezo salama na mboka na biso lelo congolais azoye banano nzambo ya sambela kati esengeli tout d'abord soki malédiction pezo na mboka na biso à cause tozwi le véritable nzambo ya biso topesi ye mukongo mpona kosambela nzambe bétranger mpona kozwa badieu la balle ya kozwa binzambi kokotisa na kati na mboka yango ozomona mboka lelo ekomi désordre bato tout esprit le égarement de l'esprit bazoyeba oyo bakoki kosala te bato bagenda batongo basambela mais rien ne marche. Baliaka Satan chaque jour. Soye balié dimanche on est là balié babengana ka ba démon chaque dimanche soye babengani bango dimanche so ba bengani na éviter soye batu bazo comprendre bon nzambe na éviter soye bozo comprendre ba makambo chaque jour même faisant même récitation pe ba passer belé bazanga révélation biblique bible est comme kotanga ngo comme récitation aye atangi kotwana lokola époque ya kalabande côté ya balobi ete mwana oyo asenga papa na ye bomengo azongelaki papa na ye na sima papa na ye limbisaki tema récitation wana batutu bayoka bate yango bongo batutu bakoma ka kozongela eloko moko ka eloko moko ok bayebi te
La Bible ndenge zaboye ezali la parole de Dieu. Mais ça, ba langage codé eza na 4A. Il faut aussi ko décoder yango. Obimisa ba révélation o eza na 4. Et bango bazoye bate. Bazozongelaka même système. Lerti atangi neka boye Matthieu 7:7 babi senga bakopesa yo. Beta porte bakufongola ate ine peka bon. Ok, eza na révélation eza na 4 sur Matthieu 7:7. Et lobi nini? Senga bakopesa siko fongola ngo, fongola révélation na, fongola langage codé na benga balobani. Batele na kati na Bible babi ete nzeto ebotaka mbuma te, bakokata nzete wana. Siko fongola eza nini? Oya pote babi nzeto ebotaka mbuma te, eza bakokata yango bakotumba osepa nzete balobela nzete te. Balobela yo mutu. Wesengeli mutu wana ba fruit, wesengeli bota mbuma, mbuma ngo nini? Yango tozolo bati qui travaille. Au niveau travailler te, au bout d'après soit dans un costal et la donne à yote. Aujourd'hui dans bombi. Bible peut parler sur les talents. Et on te lobby était, monsieur évangélique, et bon à refongo la bino vérité. Et bon là qui sabino, tout ça la nini pour toi avancer. Tout ça la ni pour toi semble tout local les véritables ensemble. Pourquoi les Congo ils ont marché? Pourquoi les Congo toujours est à genoux? Quand est-ce que le Congo sera debout? C'est ça notre souci. C'est ça notre objectif. Que le peuple congolais babimana le garement de l'esprit. Babimana binzambo ezokosa peuple congolais bakanga bango esika moko. Yango tozo souci na biso ezali wana. Omona lelo to système mo ba mema na kati, omona salle moko ya mukie, mais musique makasi. Tout ça. Habiter, tu dois comprendre ma camp, tu dois comprendre ma camp. Ben, tandis que la Bible dit, avant qu'on prie Zambé, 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 quand na chambre, au vous, comme vous priez, à Koyo, Kayo, parce que il est dit. Okoka oganga kaganga traité, ba système ya koganga kaganga, oka mutu azosambe la prière na yaza pembe, mususu wana tiki pa yoka makamba mninga, eko masija licholi, yoso tuwana batu baeba yango te. Dans la Bible, et tu son prier Père no, quand na chambre no, quand la porte, bonde l'ensemble no, zamba koyoko, ba ye barate pour que la kissine. Tu fongo la sous le lobini. Et c'est dans le bonde l'ensemble no, dans le cas, mi kota na kati na yomoko, mi tala na kati na yomoko, est-ce que avant que prier n'a ekende liboso na nzambe, na otambola na sincérité, na otambola na obanga nzambe, na zavoma mwana na nzambe. Omi koti na omotango omi tali koza bien yango skota moko bonde le papa na aboyoka yo yango zomona ete batu tozo keli bosote parce que batu bazo comprendre te eza yango tolobi système à répétition nakendaka église po bamonanga nakendaka pona rempli baye bakenda ki dimanche mais est-ce que tant ozo ke dimanche est-ce que tu fais la volonté de Dieu? Ce qui est très important, est-ce que tu fais la volonté de Dieu? Toujours prier, ko ganga. Yango to répéter chaque dimanche to liya ka Satan, tandis que Bible ba Satan ko tunzambe na lié te mais bino si bo lié. Tande bozo beta mpanzi. Bozo beta toujours libanda. Na kutu Satan ba lié te panzambe mais bino si bo lié. To lié yo. Mais je ne sais pas pourquoi beaucoup attirent l'égarement de l'esprit jusqu'à présent bozo comprendre ma camboté. En plus, deuxième point ça nini. Bobi manona kita moni mundele mutayaka alongwe en Afrique ayo luka biso banoa. Parce que yeba ki ete tout ça béni de Dieu, tout ça peuple choisi ensemble. Mais mutu mundu akoma komi négliger o yazali. Baso ba kombo ba bamba bino ba kombo oh Michel Jacques, André, parti à colonisation. Moi, je suis un moto sur colonisation. Ba baptisa batu lelo na bakati église catholique. Ozagi na kombo kabangu. Ba baptiso banda lelo. Do baptiso na kombo ya Michel. Bache baptême. Na spiritualité pe. Moto a déjà l'icône zo dominé. Peuple congolais bima. Il faut tous un recours à l'authenticité. Le véritable nom yabiso. Dès ngana sepela kutu tobengango o évangéliste Gim. Non. Évangéliste Mata. Comme mon ngaya ngwana. Le vrai nom ngaya ngwana. Mata.
Voilà ma ba kombo te ba gina yebi gi wala te soke zalaki nani so nani mundele moko ba coloniser la kombo non to boyi yango biloko na lolingi yango sute mikolo ya na profil na Facebook na olongo la kombo ya gi wala pona yebi yango te il faut na cha kombo o ya nga ya famille mata colonisation bato wana baye na colonisation siko bato wana bino to raisonner comme bato wana baye estce bato wana baye bacolonize na bino po babotola bino bamatière oyo eza premier ya mboka na bino po bamonisa bino mpasi bamema bino baesclave boya kotravaille mpo na bango ameme bato wana bakoyela bino vraimen nzambo ya solo bakolakisa bino vraimen ke bosambela nzambo oyo vraimen ya solo bakolakisa bino ngo jamais bango baye mpo bakosa bino mpo baprofite na babien na bino mais sikoyo bakolakisa bino nzambe bakoko oyo ya biso bayebi nzambe oyo bando asambela. Bien aimé dans le Seigneur, Tobi mana l'égarement de l'esprit. Au moment où Tolobagi était, cette fois-ci, Moli mon ensemble des obana art d'Élysée, je reprendrai mon esprit si toute âme. Vos filles prophétiseront, vos vieillards auront des songes. Il y a un moment où mon ensemble, comme il faut quitter la banane, que la vérité va dire kolobama. Et c'est que tout l'hôpital, ça peuple ensemble et sa vérité. Tout ça, t'es toujours que moutoumouaye à Kosibino. Au moment où il est là, qu'on a tout ça, kola. Ba maman a biso pe tellement ba mema bango na rythme église catholique boke kuna bo tsambela bo sala ba système ba croix na elongi o ta biloko na tout tant to kola to tikala na eloko wana parce que tu ebete ba parents a biso ba la kisa biso église muso ezate église catholique mais tant tu faut comprendre to koli to komisko ko comprendre que église o ba la kisa biso eza vraiment église oyo esambela nzambe solo te tandis que soki toketala bamakambo esama na exode 20 verset 4 nzambe azoboya baidolâtrie nzambe azoboya baidolâtre nzambe azoboya basala représentation mo quelconque oyo bato bakoki kogumbamela kofukamela eloko wana nzambe aboyi yango mais tomoni na kati église wana oyo bango bamema biso batya bikeko bikeko ba sainte marie batya toute sorte ya bikeko bagumbamelaka yango badoraka yango. Mais c'est ce que Badona, bah même la biso manzamba solo. Point d'interrogation. Et Seigneur Suko, tous invoquer dans Jérémie 33 verset 3, invoque-moi, je te répondrai et je te montrerai des choses cachées que tu ne connais pas. Zamba bito invoquer, à quoi répondre biso à kolaksa biso, oye bon mami na bikuko biso to éviter. Yango yo biloko yango, pas vérité. Bien aimé dans le Seigneur, ce qui est l'autre kozara toujours dans l'égarement de l'esprit. Ya kozonga toujours ok ba makele bukutu makelele yango zo monesa na Congo de tolobi na Congo partout passer à l'ali à l'amuki à 3 versets bibliques à kangi de ate ya ka ba sera ba sango partout ndenga yokela yepa komika ko interpréter yango sans révélation. Allez aksa l'église en zela akomi kokanga l'église pardon le église Léon à Kinshasa l'église en zélé comme yebele on a l'ami dans 5 église en zéla au lieu batika bato bakende ko travailler bato ba lukande ya ko survivre rien au lieu bateya bato ete le pays est occupé l'occupation dans le pays peuple congolais a souffrir rien ko s'endormir peuple akangi ba peuple tebine foboya toza lesika moko tobanda kobona babanda ba onzamba kosala nzamba bien aimé dans le nzamba kosala te tant que biso totelemite nzamba kosala te tant que otelemite pono kundela mboka na yo nzambe aza esprit l'esprit de Dieu agisaka et ça toujours dans nzoto na batu. Bien aimé dans le Seigneur, le grand Dieu a été manifesté en chair. Nzambe asali nzoto babengi yango Jésus, akoti na kati na nzoto wana aye kosala makambo minene na kati na se. A utilisé toujours nzoto. Nzambe atindi Moïse vers Pharaon, alors ete na Moïse, je t'envoie vers Pharaon. Ok, on libérer peuple na ngai. Ben natan ok Moïse abaki ete nzamba la kisaye basi, Moïse nzamba ebe ko la kisaye basi. En plus nzamba eko la ete na Moïse, je te fais Dieu devant Pharaon. Ete nzambe azwenzo ta Moïse a utilisé nga koti na kati na Moïse, na kati na Pharaon, Moïse abande ko maloko la nzambe. Siko bino ba Congolais bozi nzambe ni bolinga o bino bozi la sala. Rien ne marche.
dans notre pays, Nzamba Kosala, passer, on a soit 10 ans, passer, soit ndengeni, il est toujours là pour s'endormir, peuple, ou le batalisa, peuple, il faut tout téléma, na mboka na biso, pour se to tiki yango, génération fiti na mboka oyo, et kozanga, to kozanga mabele, bano abiso, bakoko na biso, bakozanga mabele, rien. Tu vas prier. Tu vas prier pour n'abri. Tu vas pour prier. Est-ce que juste à présent, prier, on zambazo azo quoi agir? Ce total prophète Élie, na Jézabel, tout le monde a un défi au basalaka. Jézabel a ben ça, ba prophète nae, ba kumba, ba sala, défi, ba banda kosambe, le banda tongo histoire, ba bele la balle, à salate. Mais Eli oazena nzamba solo tango yaki abondela ki babi ete moto ete likole kiti na se ebo ya bino nzambe na bino osala mkoni olebo wando kosaka peuple olebo s'endormir peuple ya kosaka peuple toujours nzamba kosala non bien aimé dans le Seigneur yom to landanga ya fongola matoi zwa conscience ete fo bunda pona mboka na Zwa conscience ya koluka elongi na nzambe. Banda kosenga nzamba la kisa. Onde tobi ete na Jérémie 33 verset 3. Abi ete invoque moi je te répondrai et je te montrerai des choses cachées que tu ne connais pas. Il faut que luka nzambe na bosolo. Tobima na buzoba. Tobima. Bien aimé. Ezana batu yo vandi le rosa bien. Ezana batu na babeni. Ils ont un battu partout dans le monde, ils ont kufa. So tali et personne mawa. Mais ils ont un battu mususu, bazo sepela la mabongo. Mais yo, moi na Congo, ozo zela nzamba kosala. Nzamba kosala ndeni. Nzamba kosala ndeni soki ngai na yo. Tout ça li effort, te bo excusez biso appel. Zamba kosala ndenge nini soki ngana tosali effort te. Esengeli ngana tosala effort ya kotelema pona kobundela mboka. So tosali effort wana ete za passe. Yango bien aimé dans le Seigneur, longo na idée wana ya bakombo ya colonisation. Bimana bakomba colonisation. Lelo bato moni peuple noir, biso ba surtout le peuple africain. Tout le monde bazaki contre les maréchals. Mobutu. Lelo batu bakomo ça va pas impéra. Lelo batu le na ba profil batu bakomo koma ba Zaïre. Mais batu amona ngo mabe. Ah le tonio kwami. Papa so bon ça se passe. Mais boye ba kité ezali l'unité. Azalaki l'unité pour l'Afrique. Biso ba congolais zaki congolais rokende na nini te. Maintenant mon papa na ya sangisi biso to koma ebo moko to komi koyokana ba longoli ba tribalisme to koma toujours momoko soudé mais lelo to komi susu na tribalisme zongi so makasi koleka na kati na mboka e komi bato koto bali balobela moto te po mboka ezokende mabe to loba te so lobi boy oza contre tel so lobi boy oza contre mutetel non pourquoi to loba te to loba te pona ni ekolo wana mosusu basepeli te maintenant mobutu azali biloko wana ezalaki te yango toloba vérité tobima na ignorance tobima recours à l'authenticité bien mais bolongola bakomba pa pamba oh Michel oh André oh nani non bien mais yo moto oyebi nga kobenga nga na kombo ya Gi te po so benga na kombo évangéliste Gi na otala yo te na mono te fo benga nga évangéliste Mata ah wana obaluka mutu na tali yo mosali Mata na obaluka mutu na tali yo benga nga na bakomba ya colonisation te tolingi susu biloko wana te kosila Roboti mwana no pese kombo mnokamboka na yo. Pese kombo mnokamboka na yo. Kopesa mwana te kombo mo ya colonisation non. Kopesa mwana kombo. Oh mwana nanga kombo na ye soki plamedi. Oh mwana nanga kombo na ye soki na non. Pesa mwana kombo ya mboka. Ba kombo ya mnokamboka c'est ça. Au lumière ya lingala. Opesa ngo mwinda opesi be mwana okomba bien mwana ngaza mwinda mwana ngaza elonga mwana ngaza boy
topesa bakombo tobima na kikolonisation ya mindele oyo ezoniokola bato yango ozomona le Congo bayebi oyo ezose passe na Congo baza na bayebi nde bazoniokola biso bayebi parce que oyo badécideur bango wana bayebi baza toujours nsima makili etangaka mpo bango bazala bien ebongo ngai na yo tovandaka ba toya koto tozwa mayele te toye koto tokangi maboko te fo tosala te so tosali te tozwa makasi ndeni ya ozonga mpona oke ebunda yango fo tosala oza poso oyekola métier mo bien aimé dans le Seigneur yekola métier oza poso oke classe kende classe apprendre un jour ekoede yo dans l'avenir tant tozonga na mboka tovasa makambo na mboka biso tout ça toza posa ba ingénieur toza posa ba maçon toza posa ba électricien toza na posa bato basala bilanga toza na toute sorte ya bato toza posa na bango et bon ce toye koto oya poto kanganoka maboko lika kolia outcaring osala te yango tolobela opération zéro fainéant même de femmes basi pe bosala pe ba formation eza pe bien okendaka bana nyonso bakendaka classe otikalaka yo wana ndako fani noka olala bapongi non luka te eloko osala te sala ata métier moko toza na baposa bato ebele yekola ata formation ata osala chronement kelemo ya bien formation nango lobi paye ekoma ekobonga okozala peut-être batio mpe chef astronomie kipaka boye esalaka bozotinda mpe bato c'est ça ce que nous voulons plus de fainéants tolingi so bafainéant te tout le monde doit travailler même dans les églises tolingi bafainéant te tolingi te bapaster bayela biso makambo ya récitation nzambe akosala non en commençant par moi-même nazoloba lelo bavérité moi je parle toujours la vérité nazoloba toujours bavérité esengeli kotelemisa bana na nzambe koteya bana na nzambe batelema balamuka bakende misala to apprendre quelque chose pour un jour à venir en mboka na biso toza te wana kaka mpona te wana oloba nzambe akosala non jusqu'à quand te wana kotala depuis tobana loba nzambe akosala tozala na ba age nini ça fait depuis le pays est occupé ezokele lelo 20 ans bakisa age ozalaki nango na 20 ans likolo epesi combien tobandozela jusqu'à quand bana na biso bana posa pe un jour bavanda na baterre na bango se sentir à l'aise bien aimé yo kasi nde ovanda na bamboko okasi oza à l'aise so mutu mwa alobi avanda na mboko aza à l'aise akosi aza te mboka no eza mboka na yo place yo koleli eza différent toza toujours étranger même si nous sommes avec des passeports toza toujours étranger mutu akosa yo te yango moni toba mission évangélique eye mpona kofongola bino bavérité eye mpona lobela bino bavérité eye otika bino wete eye mpona kofongola bavérité mo bato fo bacomprendre tobima na babuzoba tobima na baidolâtrie tolobela oyo eza solo yango wana elo nzambe asenga na biso yo boza nzambe akosala bokasi nzambe alinga so akiti lisusu atindi so yesu masiya pour la deuxième fois ayaka mpona libérer congo ale nsima azonga nsima nde makambo awaya so pour la troisième bose trompe soki ngana oyo tokoyeba kotelema te soki ngana oyo tokoyeba kozwa makambo ya main te ezala pasi ezala vraiment pasi bochange bakombo na bino tomekana kotala toanda oluka siko elongi ya nzambe asolo toloba ete nzambe asalaka na baprofete na biso akala abana mpe kosala na epai na biso mpo nzambe achange te koma tokokumisa banzambe ya bato mosusu bozwi banzambe babuda bokotisi na kati ya mboka bozwi bahindu bokoti bozwi bamaigari bokoti toute sorte ya banzambe ya baétranger na kati ya mboka mpe bosaleli bango bakiti borendre bango mpe kilte mais tandis que nzambe na biso alobi aza dieu aza jaloux alingaka te bakumisa bato mosusu devant ye sikoyo nzambe asala ndeni nzambe na biso asala ndeni bien aimé makambo eza ebele aloba oyo ezaka mwa flash ya moke topesi bino mpe tolobela esu comment prier totali na kati ya bible toyomona ete mofutisi Pâques un républicain to bazo koprier mosusu wana républicain ando prier nini nzambe
ngai napesa kadi nasala kabwe nasala bazomi kumisa oyaza me mufuti pako yake lobani Zambe na mutu mabe mutu masumu limbisa ngai nasala batu mabe azo prier lentement malembe mais sote na binu balobi na bami balé osambo eza exaucé eza mufuti c'est pas eza pende mulelo batu bozo na kati église azo ganga makasi a prier po ba yoka ye ke ye mta prier ka danger koleka baninga c'est l'hypocrisie. Tolingi suba hypocrite te na kati na kati église ensemble. Ya koganga kaganga ba mona ndeti yo. Pe tolobaki makamba ba fort ba parla langa lokuta na tolobaki yango to boyango. Be bloko tolinga ngo sute. Yondore kebe shikara kabaka santa. To boba biloko na ba folang yona. Boke banango. Acte 2 verset 1 tina suka tanga signification langue so la sini. Langue ezanga interprète. Bible lo ba ete yo mtozo lo ba so interprète ça te kanga munoko. Mais comment c'est fait yo zo na kati o parler langue soit disant yende lo ko lo sakala sakaba o yende yesekere bakara soko ale ozo lo ba bongo interprète ça te ozo continue ngo. Pe langue lo ba neza ensemble te. Po langue o Bible lo ba eza ba langue des hommes, les langues yana existant na kati mabele pe ezala na kati mabele. Mutu so lo baka ozo parler molimo masanto akite liyo o lo baka anglais te na minute yo ba mono zo ba anglais ki toko ozo pesa message mutu mo ayebi anglais yenda bana ko interpréter tozo lo baki chinois oyebi ki chinois te molimo nda lobisio parce que yenda za mkonzi kolo ba langue a lobisio chinois moi zenda kacha ndi ko interpréter c'est ça la langue boya biso ba yangu yondo no chokodo shabati c'est quoi ça peuple ensemble bobi mana ignorance il y a une ignorance. Omi kumi sa tête au leki ba tuté mais comme moi sagesse on sa pas pesa biso. Ya o tozo fongo la bino total isa bino nzela. Photo boy un jour toza la juger que oyeba e makambo o laksa e bana nzambete. Ya o tozo tal isa bino. Moi makam na lobi akita yo ya ko vérifier. Dans la Acte 2 verset 1 qui tati na soka au mona ba combien les jours de la Pentecôte. Ba onyo surtout bazaki ensemble. Siko otan molima kitaki ba parla ki ba langue nini est-ce que baloba yendero yoko ba santa baloba ba langue o existe na kacha mokili pe bato bazali na libanda ba yoka ki ba langue o ba banda ekoloba ba misusu ba wana zo ba loba mnoko mboka na biso so loba mnoko mboka na biso ba loba ba langue o bato banda loba na libanda baloba ba langue o ba kosa binoti oni nde na bi na ba kande santo na kanda mikolo grave kande santo Bozwa tamiko ya lande évangile gimata chaque dimanche, chaque mercredi par semaine pour nous la vérité. Quand des centaines des abeilles dictionnaire ça tala moulai ba révélation c'est révélation. Oui tondi ya fongo la mamba kongo ya fongo la bomoto amudu ya fongo la ndeni toko kikoza. C'est ça biloko to ina musika. Oloko ba ekoti na kati mikolo. Ya omone tuzwa temps ya omona na soute tant toujours ya bomba. Bien aimé dans le Seigneur. Zamba sungabino, kimia na nzambe, yankolo Yesu, eza toujours likolo na bino. Tu ebi ete tu aba peuple choisi en nzambe. Tu ebi ete ba véritable juif, eza biso. Au Bible, le c'est qu'il disait le juif, ne le sont pas le juif, mais nous sommes des véritables juifs. Le juif noir, on va y avoir fabriqué, on va le côté à la cosa. Biso tu edo no zongi sango suko na nzela. Ya kotali sa vuma batu. Ba nani ba frère juif o ba peuple choisi en Zambie. Pourquoi nzaba apesa biso mu Congo? Pour ni le to nzaba apesa biso mu Congo à cause ya biso moko. Ya to bi à cause ya biso moko ya kokoti sa ba nzamba be étranger. Donc on pesa bino ba verset biblique nzaba lobi lokola bino boboy ko bei na loi na ngai. Bo na comme ça bino faible. Mais bah ba étranger ba yo monde ça bino passe ba konyo ko la bino ba ko maltraiter bino ko mona nyonso surtout no yeso bien aimé dans ça soko tali yango o senga nzamba fongolo miso o tala mama na yeso biwa yango ezoleka solo parce que to pesa nzambe mkongo yango moni ba étranger ba komi monde ça biso passe pona biso moko ngana so to telemi ya o lukas ko les véritables nzambe ya ko adorer ya ko sala volonté o nzambe asenga na biso o mona nyonso eke na bo pete Zambé apambola bino Zambé azala na bino c'était Mata évangéliste Mata Siloé za mobengami moponami évangéliste Mata moponami Zambé azala na bino que Dieu
vous bénisse.